Iya Eh, vraiment nayebi te kwa. Site na yo ekomi kosepelisa poto mobimba, Angola, Braza mpe Kongo, Kongo Kinshasa basepeli, Abidjan bakotala yango, Paris mpe bakotala yango, États-Unis mpe bakomone. Aye sitango EHP Media, sitango kitoko. www.ehpmedia.com, sitango kitoko na kotala vraiment. Ai Ae EHP Media, Chancy Amani, Pista Papa, EHP Media, sito ya gayare. Ae HP Media, Tita Gayare. EHP Media, Chancy Amani, Pista Papa, EHP Media, Ngalinga EHP Media. Ngalinga EHP Media. Ngalinga EHP Media. Ngalinga. Voilà, fidèles internautes, c'est un réel plaisir de nous retrouver encore aujourd'hui à travers ce grand magazine X dans notre site EHP Media. J'aime vraiment parler de EHP Media. Quand je parle de EHP Media, je vois directement, je pense à mon boss, Monsieur Edo Amani Ramani Kota. Vraiment, asa puissant. Ce monsieur, il est trop puissant, trop trop puissant. Monsieur Edo Amani Ramani Kota, souvent on a Anaconda, le grand serpent de l'Amérique latine, akomela mai. Papi Moninga ya Papi Moussoui, l'ami des Grands Boa, il est toujours Grand Boa. Et pourquoi pas penser à maman Geneviève Amani, Motema ya papa Edo Amani, maman Geneviève Amani, maman possible, maman sociale, maman ya ba Maria Fezé Amani, maman ya ba Chancy Amani, maman ya ba Léonie Amani, maman ya famille Amani Mobimba. Vraiment, on a apprécié famille Amani Mobimba, mbote place baza. Pourquoi pas penser à Dercy, Dercy, au hasard derrière plus la vie, plus de vie au mon abisso, c'est grâce à Dercy. Merci beaucoup, fidèle internaute. De tolobaka tozoyamba toujours bao basalaka mosala na bango bien. So osala mosala bien, ata oza de passage, ozoleka, so namoni yo na olanda yo. Lelo yango oyo surprendre, tozwi motu tozosola ne oyo Jean-Jacques Yemweni Ngidi. Soki lelo bacoup de tête oyo joueur moko abeta bale so baassociation na baquartier kaka coup de tête oyo Ngidi ye oyo toza ne lelo oyo, oyo asala bilengi ya bana de ring, bilengi ya bacongolais mpo akenda ti même na équipe nationale. En tout cas, ye oyo, je me souviens na match moko ya Djibouti, acubaka ebela babi ezalaka bien. Boni ye Moningi? Oh, malamu papa, na bokasi ya Nzambe kwa. Nasepeli vraiment na voix yana yango wana mpenza. Boni santé? Santé bien. Oyo bavoix oyo ebika nde ezalaka na otya de na oyamba, donc bavoix yango yango. Ah, yeti. Merci. Merci beaucoup. Juste, moi et moi gentil, d'abord, on a internet, nous sommes à la sikoyo. Moi, le bon est bien vers bango, va reconnaître le sous moi, ça bango bien makasi, moi le bon bien. Bon, napesi bambote na baimanie nyonso, baimanie oyo nyonso balingaka Yemoni Ngidi. Napesi bambote esika bazali. Bango bazalaka toujours kere na ngai, bakosepela surtout na match oyo tozobeta dimanche. Eza match ya Yemoni, malgré na terrain te, mais nasombi match yango, nasombi yango mpo Tokende wana, opesi mbote na baimanie oyo balingaka yo. Ebongo baveclubin oyo osala bango mitema pasi, oyo baotala sikoyo, oyesi boni? Bon, eza sport. Napesi bango mpe mbote. Bon, baseri yango, bakisi etambola trop na pharmacie mpo mitema ezali kobeta bango. Bamatch wana mikolo, bakisi etambola su te mpo Yemoni aza te, mpo ezalaki mwana na pharmacie avant match mpe mo akeka na pharmacie, atuni: "Oza na kisi estomac mpona okee match?" Mpe okaka mpona match ya match ya Imana na Vita. Mwana wana soki na kisi te, okosikombe. Ezalaka vraiment nini? Tokende epai, tozonga epai, ezalaka nini po tolobaka Yemoni azalaki prophète ou bien nini? So abi akotya obligé, il faut atya. Ezalaki vraiment nini au juste? Meke mpe koyesa lisusu secret wana, po jusqu'à présent toyebaka te soki ezalaka vraiment nini. Bon, masa na ngai, lipasa na ngai, Papi le Prince, atunanga question oyo, na répondre ye te. Bon, sunganga ta lelo kabe. Bon, nako répondre, mais na minute oyo omoni bakende koningisa esika koko alali te. Eza noko ya bale, entraînement, oke otiebi. Tiebi, mais olobi ndenge, olobi ndenge ekosalama. Ozobona, je me souviens na match moko fait ba 5 à 3 comme ça, otie, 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 basupporter babandi kobima kota ya veya, babandi kobima. Oki ofukama, obondeli bango, oyisi bango bazonga nanu esili te, bamona lisusu. En plus otia yango, toloba kaka bala yango kaka nde kotosa kaka bango, yo nde otosa kaka yo bendeni po biloko wana eyaka suki. Yango nalobi, eza kaka décision et puis entraînement. Yango wana topesa exemple, tomona bato ebele awa baoluka bazala bainterprète, bazala bapanzisa yango oyo bazomema baorchestre mosika. Mais tomona bapapier prince baforce yango te, aya alobi kaka boye, bato bayoki. Mais ozomona mutu po aleka na TV, apesa message, fo banda bilobaloba. Donc ozomona eza inné, neti biso bale eza inné. Donc soki akoti na terrain, nabotama nango. Bajoueur mosusu baya na terrain, ye alataka vareuse ya imana, aza kuna idée te ke asepelisa public wana. Ngai yango eza ya makila, eza mpe na entraînement. Sans entraînement okei liboso te. Ngai ezalaki entraînement d'abord, yango moni ebanda kosimba, et puis na mosala, et puis na kobotama na mosala yango. Lelo oyo oza toujours na staff ya Daring. Nayebi te, Daring azopréparé match dimanche oyo ekobeta contre Renaissance. Renaissance baza bato bauti na kati ya Dora, na kati ya original. Mwa rivalité wana mpe ezali, toyebi te est ce que bazozali, parce que tomonaki premier match esilaki bakabonaki na 1-1 vraiment. Mais bana ya Dora, bana original batondaki te, parce que bazali na, baza na posa victoire ndenge bauti koboma Vita, bana posa. Est ce que ozoyebisa bana original nini oyo partout baa na mokili mobimba, bazela nini mpo na dimanche? Bon, nayebisi bana original bazala calme. Dimanche eza match na bango, bakosepela, parce que toza na équipe moko eza oyo babengaka attaque mitraillette. Bino bomoni, toza na Zadio, toza na Mark, Jean-Marc Mundele, toza na Ballon, toza na Riki Ballon, toza na Mbidi. Baza calme. Oyebi ke nayebi so papa mutaka na mokolo bamona yango mbala moko, eza erreur esalamaki. Omoi mutaka na papa mutaka mokolo, omona yango deux fois te. Oyo bamonaki na ale ezalaki mutaka na mokolo retour, mokolo sikoyo akangi makolo, abi bo libabe oyo elataki bino na le mpasi. Bamona mutaka na tata, bamona makambo na bango. Kanga date na biso dimanche, bato baya ebele. Nayebi soki bapeti oyo wana ozomona bayemo ya mibale baobima kaka mpona match wana, baolaka et puis osalama. Donc baza calme, toza na équipe ya bien, toza na badéfenseur ya danger na nsima, toza na bazito, bajikanji, toza na baava Sisoko. Donc nayebi te, nayebi te équipe. Absence ya coach cause problème te? Non, coach akozala. Coach akobeta match ya Afrique du Sud, eza jeudi lobi. Soki match esili, après match azonga mpo aya kokotie match ya dimanche. Après lundi arécupéré susu, aregagné susu ni Afrique du Sud. Coach akozala match. D'accord, vraiment, merci beaucoup. Nayebi te, peut-être baotalo dans le monde, bao peut-être ba basepela na babiloko oyo osala, bamoni yo su lelo, mwa numéro ya contact oyo anda osepela bike no ntanga atali asepela bitika ata mwa fête oyo, bonne année oyo, Jean-Jacques Yemweni Ngidi amela ata sucré na mbongo na ngai, amela ata mwa vin na mbongo na ngai. Okopesa bango numéro mpo bazwa na contact. Bon, numéro na ngai eza 00243, nde baloba ya Willi Musheni quoi, 81 194 82 49. Na bandeli 081 00243 81 194 82 49. Donc banio bayebi ke moto asepelisa bango koto azali, yebi kaka babonane ata mwa yebi kaka soso nde ezala kaka kobukutaka mwa soso. Donc yango wana vraiment. Merci beaucoup, merci beaucoup. Wana ezalaki Jean-Jacques Yemweni Ngidi. Nga na baka clair, esali nga bien makasi ndenge natie mikolo nga epa na ye. Esali nga bien makasi vraiment, parce que nga nasepela na biloko oyo asala, esali nga bien makasi. Merci. Nini bako retenir na passage na émission na biso? Bon, on a retenu d'abord un, namoni émission oyo déjà ezomonana eza émission moko ya qualité, et puis émission oyo emona eza émission moko ya bato oyo baza na mwa mitu. Et puis napesi mote na ye moko le boss, mokolo bor. C'est Edo Amani. Edo Amani, mpo nayokaka ye mingi kua, asala mosala nde malamu, surtout yo mpe mosala malamu. Nzambe apesa bino bokasi ya kokende liboso. Et puis napesi mwa bato misato mbote oyo yanga. Alex Eganda aza na Belgique. Napesi mbote na masa na nga apataki kifu na kati ya Luanda. Et puis sans oublier belle sœur na nga Gina Egongo Apwa, napesi bango nyonso bambote. Merci beaucoup toko masuka, mais peut-être nako poser dernière question. Question na nako tuna nga bi boti bino obeta rivalité ya ba Vita Imana. Na ya o bino bobete époque bobeta lelo. Na ya lelo oyo. Changement eza côté ni. Bon moni changement eza mwa makasi mpo nini? Biso ntango na biso ezalaki tobeta bale ya décision malgré obeta bale mbongo eza te après match, mais ozokende na terrain osepelisa basupporter et puis ozomona basupporter baoya otala match, baotala ah bale oyo ezobetama na Imana. Donc omona bato bazozala plein chaque match, mais moi mes attentes moke ekotaki na babale mwa bokeseni parce que lelo ekomi bapeti ebele bazomi vise mingi lar toboyi te bale fu mbongo, mais d'abord mosala, mbongo eyaka nsima. Lelo Messi ata olongoli mbongo so aye na terrain oniata ballon, bobeta liboso bale, revendication mbongo eya nsima. Nalobi teke eza mpona bapeti, naopesa kaka conseil. Donc conseil yango wana, mais epai na biso na Imana namoni bapeti ya lelo bana volonté lokola biso bavie tozali nango, mwa volonté ezali, bale ezali, baza mpe na esprit d'équipe quoi, bolingani mpe eza na boyokani. Merci beaucoup. Oyo tozoloba mikolo système eza kaka bongo. Tozosolola Jean-Jacques Emwene Ngedi, soki ozalaki mo bongo ozala moni? Soki ozalaki mo nango nazala nazala donc parfait. Parfait. Ebongo soki ozalaki voiture, yango oza marque nini? Bon, soki ozalaki voiture, moni voiture eza naka moyen de transport, eza nango moyen de transport. Nazala limousine, nazala Mercedes, nazala Toyota, eza kaka memanga esika nazali. Donc côté wana ata Toyota esali te. Toyota esali te. Merci vraiment, merci. Vraiment, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Wana ezalaki Jean-Jacques Yemweni Ngidi. Ah, otolobaka Ngidi. Wou. Merci vraiment ezalaki ye esali biso plaisir na passage na ye na kati émission na biso ya Kin X. Vraiment merci. Na remercier lisusu Dercy, Dercy toujours na prise de vie soki biso tomonani boye na bandako na bino, c'est grâce ya Dercy oyo bato baka bon ba héros dans l'ombre quoi. Merci vraiment. Pourquoi pas penser na le patron, le propriétaire de cette entreprise oyo azopesa ba moyen biso na bino tomonana, ce monsieur Edo Amani Ramani Kota. Il est vraiment puissant, trop même, trop puissant, plus que la puissance elle-même. Motema ya maman Geneviève Amani, maman possible, maman sociale, maman motema malamu. En tout cas, félicitations maman. Mais na pensé lisusu na maman Brigitte Vemba na kati ya ville ya Capelle na Allemagne. Napesi yo mbote nde tozoloba kaka ke ezali koya makolo eza na nzela ntango tokozwa yango mpe tokolakisa. Merci beaucoup vraiment à maman Brigitte Vemba. Pourquoi pas penser à GK Kabala, la principauté. GK Kabala, la principauté, malgré mikolo ozokala te GK. Natali liboso, natali nsima, natali mopanzi mopanzi mai, c'est GK Kabala, la principauté, petite sœur propre ya Léa Kabala. Napesi yo mbote, l'ami de Yvette Bilolo na kati ya Londres, napesi bino mbote. Ba oyo nyonso ngai napesi bino mbote. Toujours moi les solos, on a besoin marchevêque abwaka yo, on a besoin oyokanaka. La porte grandement ouverte, obengi to solo là. Okoyokana na yo. Ni to retenir na passage na, na passage na émission na biso. Bon, na beaucoup bako retenir mingi eza kaka surtout mingi na vise mingi na baimanie parce que toza na rencontre moko ya monene dimanche. Nayebisa bango kaka non, émission nasali yango mpo bango bacomprendre ke baya match na boboto na bolingo, bango bayi baimanie to bato ya désordre te. Bon, et puis to retenir susu eloko na retenir susu na émission oyo, eza quand même nakoba eloko mo boye. Natala dia émission oyo, bato babenganga bayebisanga émission oyo eza na internet, eza émission moko la plus suivie quoi. Et puis bozalaka na bapolémique vraiment te, question na yo ekendaka direct na question na réponse ya invité. Donc na retenir makambo ebele. Donc yango moi nalingaki nasala effort naluka mpo nasala émission oyo. Donc na retenir makambo mibale wana oyo. Donc oyo na retenir quoi, eza kaka bolingo bozala nango na bainvité na bino. Merci beaucoup, merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Soki esali bino plaisir, bobenga biso ekozala malamu. Mais nga nasengi orappeler lisusu numéro ya contact na yo, parce que bafeti yango oyo, numéro ya contact, rappeler yango malembe malembe na baimanien oyo tout. Vraiment, so oza imanien, oza imanien, soki oza imanien, wapi na imanien ya solo, na ndimi te epai ya Jean-Jacques Yemo eningi de oleka kaka bongo. Ntango omoni yo moko, faut crier. Ntango ocrier, esala mwa bien. Western mpe esalaka mwa bien makasi, surtout bafeti yango. Rappele mpena mwa numéro ya contact, bakozwa yo ndenge. Bon, na rappele sur mon numéro, eza 0 0 243 81 194 82 49, 00 243 81 194 82 49. Merci beaucoup. Wana numéro wana, soki bobengi directement, bokozwa Jean-Jacques Yemo Ningedi. Ye ezalaka te ke o petit moko ayamba nanu te, ye directement okozwa ye moko. Simplicité wana, en tout cas, azalaka nango. Je dis et je finis, ciao, à la prochaine, bye, merci. Ria. Hey, vraiment, nayebi te kwa. Site na yo ekomi kosepelisa poto mobimba. Angola, Braza mpe Kongo, Kongo Kinshasa basepeli, Abidjan bakotala yango, Paris mpe bakotala yango, États-Unis mpe bakomone titango EHP Media, titango kitoko. www.ehpmedia.com, sitango kitoko na kotala vraiment. Ai, ae, EHP Media, Chancy Amani, Pista Papa, EHP Media, site oyo agayare. Ae, EHP Media, Tita Gayare. EHP Media, Chancy Amani, Pista Papa, EHP Media, ngalingaka nanga EHP Media, ngalingaka nanga EHP Media, ngai nalingaka nanga EHP Media, ngai nalingaka.